Bonjour, bonsoir. Ça dépend de ce qu'on a besoin de moi. Yabino, Molobel Nabino, Ilenda, Dadi. Aïe, les soussous, na, une bonne nouvelle, et à quoi expliquer, bino, que le messier, oyo, alingaï, quoi escroquer, ngaï, ponamakamo, et talibanzete, oyo, bon, monaki, na, image lobby. Et le messier, Jean-Paul, oazala qui parmi, bah, escroc. A zoami na maboko ya bambila na minute o toli koloba azali na prison ya makala bolanda ba video ndenge bakanga kiye pe bolanda ami moko liso azana kini balinga ki ba mekalisu ko iskroke lokola ye ayoka ki histoire ndenge ngai balinga ko iskroke nga alors le messier asala ki le nécessaire pour que l'un ya ba iskro wana azala arrêté na minute oyo azali na makala Bolanda histoire nenge le kaki pe ba video ndenge bakanga ki bon ngai na landi ba voice yo camarade yo capturé ya ba escroc baza ko escroquer bato na poto ngai pe naza na kichasa wa ngai camarade Jean René Tungi na Fosifine na kutana ki pe na ba escroc oyo pe balingaki ba escroqué ngai kaka bakombo wana papa makese wana epa na bino abengi makese epa na ngai apesi kombo mosusu papa Robert na minute okutu za kolobona za kotinda na bino meme fil na kotindela bino photo ya papa makese oyo bengi wana photo na ye na kotinda bino photo ya Jean-Paul oyo bengi wana nazo tindela yango komona ye na minute yo Jean-Paul aza na prison donc nazotine la bino pe na banzete yango ba plante yango botala donc ngai pe babenga kinga na telephone babenga na telephone que non voilà tous na banzete mo robot zoteka okosomba ngo na $100 okorevanda ngo na $150 tellement ngai nalinga ki pe na na kanga bango na kei pe na sombi nzete wana na $100 batindi pe mutu na bango na hotel du fleuve na kei pe na teki nzete wana na $150 et maintenant c'est ali que bas tuninga kaka ndenge conversation na ezali ozana kombia nzitenga binga na za na 500 na ko fournir 500 ZT bon pour na ko fournir 500 ZT il faut moins au somba na valeur ya $50,000 na zo tindi la bino pe na ba nzeta ngo bo monango $50,000 après $50,000 dès que yo pesi $50,000 bazui conversation ba kati mamo communication ngai toyoka ina bango na bibon je ma parcelle angiringiri je vais vendre ma parcelle et maintenant bandimi wana déjà ngai na pesa ki jana somba ki na 100 na tingi 150 nga na libo ngo déjà $50 na $50 bango ba moni ki $50 na bango ko ki ne pambate il faut siko yo bali ngai nde isala ki nga na ibisi bango na ko fournir bino 500 ZT na za ko tingi la bino na ba ZT na ba photo na oyo ndenge na kangi moko aza na prison centrale ya makala soki boki na pavillon 7 bokuta ye aza wana tuzu samba naye nde sikoyo isali ke na ebisi boko ba kordenga 4 jours ba kordenga 4 jours après 4 jours na bengi bango na ebisi bango ke maintenant j'ai avec moi $50,000 na lina ke no somba banzete ba bongisi pe banzete tokutana api tokutana na tokutana bango juste na kitambo magasin ngai na simbi nzela na tongo na kina casier judiciaire ba alerte casier judiciaire pe singa yi deux catch ya ba soda na tini civil na ba arme ngai pe na zaki na moto na biso ya moto de service toujours kende ti to komi na kitambo magasin ba lobi na zwa droite na zwa droite na komi na kanchach matai mzasko gauche tuzi gauche tokiti to komi na komini ya Ngalema na koma na komini ya Ngalema mozonga to koti na IBTP Ngalema nde sika basela ka operation na bango mais na nzela tuzukutana batu tuzumona kaka batu moko suspe nde la police to sala ke fort to kangi moko na banzete yango na zotinda bleu banzete yango bozumona ngo operation zo salema awa na ngichasa papa makisi wana azo jouer role pour na poto
Ah ouais, pas na biso le même papa Makese. Na zoti na bino na photo na le même papa Makese. Ah ouais, na kisasa papa Matondo, papa Robert, Jean-Paul, bango na batosa opération. Na mususu docteur Jean-Claude. Na mususu monsieur Lambert. Donc bakumbo na bango yango wana. Bosa la prudence soko yo ki téléphone, muta bengi yo, a proposer yo, yo kota la intérêté. Zala vigilant, tout ça, compatriote, zala vigilant, au sala effort, n'engana na sali, n'engana kangi, azana prison lelo. Na kope sabino même atali mero magistrat azo tenir dossier wana. Donc azana nanini kuna na prison centrale ya Makala. Donc ngaye pa na ngaba kokaki tene na kangi si bango. Donc nazo tina no ba photo ba bilo konso bomona. Pour aller aux vidéos, il y a des caméras. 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 Il y a des Ce qu'on va téléphoner au chat. Maintenant, bien, c'est là. On a une autre téléphone au bout du poing. On a besoin de Yogi Pêche, Falobi, Tika et un téléphone. Ah, Tika et un téléphone. Parce qu'on a un téléphone. Yogi, le bâtiment chef, il s'y bat téléphone. Tu es meilleur dans la pêche audio. Au moins, on a tiré ma moto. Si tu veux, Je vais vous donner un petit peu de temps.